Bonjour, bonjour peuple congolais, c'est Roger le combattant. Toye pour na éclaircir, pour na kopesa message fort par rapport à mboka na yo, mboka ya ngai, mboka ya ye. Le Congo nous appartient. Donc message oleka na kati ya chaîne ya kitoko Kinelengi TV, Kinelengi TV. Ntango otala wana moni mpena Yannick Wenge moto na Nzambe, journaliste international. Lelo Roger le combattant na ye nabeta mwa sete mwa moke tolamusa ba congolais parce que eza mboka na biso. Message ekozala kaka, ekoleka kaka. Message il faut leka, message il faut ekomela les grands boss na kati ya Afrique du Sud, Lambert Moya, maître Uchugari Kitenge. Bazoyoka message ya Roger le combattant mpo baza na kanda ya mabe. Francine Kama naza na kanda ya kosakana te. Ba Mireille Kalala baza na kanda ya kosakana te. Ba maître Mikishi wana ba boss na kati ya Afrique du Sud, ba grand sportif ya haut niveau babundela biso ntina ba États-Unis. Mes frères congolais, nanga yana na beta na sete parce que tomonaki mwa bato moko boye baleki na kati ya ba réseaux sociaux mpona kosala ba congolais leçon morale, soi-disant les Rwandais. Oyo ba congolais toza na ba problème, les Rwandais, ils ont des problèmes avec nous. Ba Rwandais baza na problème na biso. Hippolyte Kanambe aza nani? Aza Rwandais, aza Rwandais oyo asali 18 ans na pouvoir. Bomoni résultat: infiltration ya 546 généraux rwandais na armée congolaise, renseignement militaire na civil nyonso ezalaki bango basimbaki yango. Barwandais wana, babourse oyo ya bacongolais bazwa yango, baHippolyte Kanambe bapesanga barwandais. Lelo baotanga na bamboka poto, barwandais bazocircule na bapasseport congolais. Ya likambo oyo l'état congolais faut atelemela yango, voire même le génocidaire oyo ya rwandais oyo atiaki bapake mpona génocide na kati ya Rwanda, etali biso te, mais aza résident awa na France avec passeport congolais, mais un Rwandais. Oyo eza babiloko moko faut totelemela yango. Oye koexpliquer likambo oyo etali par exemple un certain Moïse Katumbi. Qui est Moïse Katumbi? Moïse Katumbi, son père, c'est un juif, sa maman, c'est une Zambienne. Son grand frère propre, Katebe Katoto, oyo babotama tata moko, ye mama na aza congolaise 100%, mais papa na bango aza juif. Moïse Katumbi aza na mwana na ye, mwana na ye, son fils aîné, il est nommé député na Zambie. Mais Moïse Katumbi azoya kosala mbutu mbutu, aza kosomba bacongolais. Mais congolais, fungola misu na yo, fungola misu na yo. Katumbi, il a travaillé avec Hippolyte Kanambe. Moïse Katumbi, il fut gouverneur na Katanga, région ya Katanga. Pendant qu'il gouverneur, a s'enrichir. Moïse Katumbi ayibi mbongo kutu koleka na Kamerhe. Pendant que Moïse Katumbi gouverneur, bacitroën, bacamion oyo kumba ba 40 pieds ya minene, ememaka baminerais, garage nango ezalaka wapi? Na Zambie. Pendant que Moïse Katumbi gouverneur na Katanga, Moïse Katumbi aza mutu moko il faut azala poursuivi. Moïse Katumbi, sa femme s'appelle Karine Katumbi, azali 50% burundaise, 50% rwandaise. Moïse, donc famille ya Moïse Katumbi, bango tout, ils ont 0% ya makila ya biso bacongolais. Moïse Katumbi, nangi nayebisa bandeko na nga oyo boza na Afrique du Sud, maître Uchugari Kitenge, Moïse Katumbi aza na nini ya monene, usine ya monene na Afrique du Sud oyo atonga. Pourquoi atongaki yango na Lubumbashi te, na Katanga te, mais atonga yango na Afrique du Sud? Et puis bato basalaka kuna. Ce sont des Sud-Africains. Moïse Katumbi alingaka te ba Congolais basala kuna. Et le pire, c'est quoi? Moïse Katumbi qui se permet ya kotraiter les Kinois sont des voleurs. Alors Moïse Katumbi, toi, tu t'es servi avec l'argent ya peuple congolais, okomi millionnaire. Totali video na yo moko, ozobako 60 millions, c'est quoi? Moïse Katumbi, na mboka na yo, na mboka na yo na Zambie, mwana na yo député, est ce que okokozwa mbongo ya bongo? Mais ozwi bamillions, tu as eu des millions chez les Congolais. Yango likambo toza na kanda ya mabe. Yaniki Wenge, message oyo faut kende pena Kine Elengi TV, Bacongolais bayoka. Moïse Katumbi, c'est un étranger, c'est un étranger, c'est un étranger. Peuple congolais, si aujourd'hui nous voulons sortir dans cette crise politique là, évitons, évitons nous de courir derrière les étrangers. Un Moïse Katumbi, il n'a même pas un niveau d'études supérieures. Asuka na troisième mécanique. Hippolyte Kanambe, troisième primaire. Toujours biso Bacongolais oyo boza baaveugle, bozolandaka bato wana. Moïse Katumbi, pendant que ozalaki gouverneur na Katanga, eloko mwa malongo osala te. Otonga ni baécole ni bahôpitaux, osala eloko moko te. Okɔtaka lisusu na commerce ya bapetit peuple, oyiba na Gécamines mabe, okóma koteka baloso, koteka bafufu nyonso, obotola bato baconcession ebele. Moïse Katumbi, on te met en garde, t'es pas un Congolais, t'es pas un Congolais. Moïse Katumbi, campagne tokosalela yo campagne. Moïse Katumbi, zonga na mboka na yo na Zambie, là où ton fils, il est député. Ton fils aîné, aîné aza député. Moïse Katumbi, na 2015 ou 2016, okendaki na Rwanda kocommémorer 6 millions de Rwandais oyo bakufa na génocide. Opozaki kutu pierre na mémoire na bango na présence ya Paul Kagame. On a vu des photos sur les réseaux sociaux. Mais bato oyo bakufa 450 fosses communes, est ce que opozaka pierre? 16 millions de Congolais, est ce que opozaka pierre? Mais tu dois arrêter ya koya na mboka na biso, koya kotiela biso na désordre. Mpona mikolo oyo na Congo, toza na crise économique, toza na crise politique. Yango tosengi na président Fatshi Béton, ofungola misu. Toza nsima na yo, toza nsima na yo. Mais nomination oyo oyoki kobima, bato lokola ba Lambert Mende baza na droit même pas, ba José Makila baza na droit même pas. Baza bato oyo baparticipa na Hippolyte Kanambe, nde baboma Bacongolais, basala na bango banomination ba na président Fatshi. Tosengi otala yango, orectifie yango, il faut olongola yango, parce que gouvernement coalition, ça marche pas, ça marche pas. Eza na avantage na yo te. Même les ministres bazotosa yo te, voire même vice-président ya assemblée oyo aza koreprésenter yo na assemblée, Jean-Marc Kabund, balukeli manœuvre mpo badestituer. Ça veut dire qu'il y a une crise, ça ne va pas. Vu article 148, après une année, président aza na droit ya kodissoudre assemblée, sénat na gouvernement, parce que quand ça marche pas, il y a toujours chaos, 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 chaos ezali. Président Fatshi, tozosoutenir yo. Mais peuple congolais, depuis nomination ya Lambert Mende, José Nkoi, Lambert Mende, Tchaku national oyo alelisa Bacongolais, oyo azalaki porte parole ya gouvernement ya Hippolyte Kanambe, alelisa bato. Mais komona ye, retour na ye, en tout cas. Diaspora baza dégoûté vraiment. Omeka otala likambo wana. Lelo tomoni état de droit eza instauré, mais au moment où on a instauré l'état de droit, mais on ne peut jamais revenir en arrière, nommer les gens qui ont participé pendant 18 ans ya chaos ya mboka. Le cerveau monté, même kutu bato basalaka na Hitler après guerre mondiale, Hitler ase suicidaki, mais bato na ye wana bazalaki capturé, batikala jamais kozonga kosala na gouvernement. Tosengi na président mokonzi otala ka wana. En tout cas, Bacongolais baza na kanda ya kosakana te. Ngai Roger le combattant naza na kanda ya kosakana te. Tozomona ke makambo eza na avantage na biso, mais résultat mobulu. Tala moto okola évêque Mukuna aza na prison na mambo ya lokuta oyo bamonte cabale na bato ya FCC, parce que aye na idéologie éveil patriotique. Mais lelo oyo tomoni na baréseaux sociaux la personne laquelle Mami Chibola asali bamea culpa. Elle possède pas de vidéos pornographiques par rapport à évêque Mukuna. Elle a jamais eu de relations sexuelles avec évêque Mukuna. Donc ezali makambo oyo Roger le combattant naye koloba mpona lelo 12 minutes. Nalobi ke non, message eleka na Kin Elengi TV avec ye moko le grand journaliste, mon père spirituel Yannick Wenge. Natondi bino botondi. Blaise Mawolo, Papi Moleka, napesi bino mbote. Bernadise, Berdenise Odia, place ozali, napesi Stacher Salumu mbote ya mingi. Bana Afrique du Sud, bakosa bino te, bofungola misu, bakosa bino te. C'est Roger le combattant.